Après 13 ans ya poto kovanda awa na poto mafuta salaka nini un jour kaka ndenge ezalaka ke azotambwa na nzela posa ya petit besoin esali. Posa ya petit besoin esali yo moko yebika biso bana basi soki petit besoin esali yo okoluka moyen tamusoza na kata nzela ozotambola moyen okangango ezali te ale akotaki na sima ya ba voiture. Tango akoti na sima ya ba voiture afukami po asala petit besoin mbila na sima vandi azozila ye na voiture. Bonjour chers internautes partout bozali na kata monde entier. Ngawa bino beyanga mokonzi nazo pesa liboso ba bisous nanga ba gros bisous epai ya Dorcas Ngoma na kata Centras na Kinshasa. Bande ko balandi nyonso oyo bozana monde entier lisolo ya lelo eza lisolo moko eza lisolo ya pasi omoni na mokili ko luka moyen ko négliger vie na yote. Awa na poto mutu nyonso utaka Afrique ba mingi bayeba teke or que soko en Afrique l'air yozo ya na poto eloko liboso soko moni ko liko s'installer na poto to lingi ozala résident na poto il faut luka makambo ya mikanda na yo ebonga mais tout mona ka bandeko mibali mingi pe bandeko basi mingi ba néglige ka problème a mikanda or que mukanda ezali très nécessaire na vie ya mutu na kati Europe mukanda e komemo na ba commune mukanda eko peso ba crédit mukanda eko salo makambo ebele pe ko fungolo banzela ebele bande balandi nyonso oya Centras TV partout dans le monde entier nga wabino beyanga mokonzi nazali awa nazo betela bino lisolo lelo ezali solo moko ya mawa pe pasi na motema likolo ya ko négliger mukanda ezalaki na ndeko na biso ya mwasi na kombo ya mafuta avandaka na masina. Mama na bango abenga kingai lobi parce que mwana azui trouble ya kusakana te. Mwana mwasi o mafuta avandaka na masina ayaki akamataki avant tout aya poto abengi mama na ye abengi papa na ye alobi to teka lopango ngai na sima nzana kende poto. Pona nini bilanda lokola mona ki bana quartier na bango presque la majorité bango nyonso baza awa na mokili ya poto na bana mibana na bana mbasi na kata balabala bango nyonso presque bazaka awa na poto. Alors mwana mwasi asalaka nini abondeli ba famille na yeke ateka lopango. Mama a discuté, papa a discuté, basale kola koboya inane eleki, 2 ans eleki, ba monika souffrance ezo continuer ka anotika toteka lopango toko nokozwanda ko kofutela. Bande ko balandi na ngai, ba para oyo basala kanini bateki lopango na bango pona nini, mwana na bango ko na kombo ya mafuta nde muto ayebisaki ba para na yeba teka lopango po ya luka moye aya na poto ya ko débrouiller soko azimbongo, simanango azonga na Afrique. Kuna na mboka na biso na RDC po akende kosomba lopango mosusu po acha ba para na ye. Eteka ki bango lopango na bango mwana oyo asalaka nini aye poto asali ba démarche ka ndenge zalaka kokota kota ba mboka ebele ti suka nango ayaki na nzela ya Turki aye kokota Grèce tina ndenga yo koma na poto. E koma ki ye awa na poto vika ya loyenge vika ya loyenge ba rendez-vous na bavoka alali pongi ba rendez-vous na kati ya bazo bengo kene kosamba alali bapongi bazo pesa yeka ba ode kite baninga bazo pesa conseil mafuta tala nanu sika yo zali awa na poto ba négligeaka mukanda te soko mono za na rendez-vous na avoka kende omoni koza na rendez-vous na administrateur moko boya bengi yo ke yaka ta musu toza na likamoko to kosala kende
soko moni bato balandela bato kamikana ba bureau ba asbel tondi na ngwa na Europe mobimba kende poko na kolanda makamikana mwana mwasi oyo kaka négligence à mukanda mafuta salaka nini asali 13 ans awa na poto. Après avoir posé à 13 ans, qu'on soit hors de quitter, avocat ou mon azongisi dossier, avocat ou azongisi dossier, pour une négligence. Tant avocat so bengo ke yaka, o ya to pe to kuta na rendez-vous pour to kotsa mikanda, mona moi ça salali na epongi. Likolo ambiance, aucune ambiance boko zonga na tongo, l'état yo ke n'est pas avocat ezalité. O va nanda ko vandi tia meli suka nango ayekola na kwiti abosa ina lere ya okende pa avoka abosa ina lere akende kosamba makamune po abongisa makamukana na ye négligence suka nango mafuta sala kanini. Un jour, chers internautes, yango balobaka kosambela eza eloko mo malamu tango yozo sambelo pesi vina ona kata Kristo Yesu nzamba kotika yote Nzamba ko bandone yote. Jésus-Christ a ko bandone yote. Ako peso courage nyoso pona ozala bien na vie. Ato ozano millionnaire te mais ozana pena mukili. Omon ozala bien. Mais mona mwasi oyo négligence assemble te, vie de prière te. Donc yango moni ndeko na biso mwasi oyo amona ki pasi ya kosakana te poli kola mikana ye. Après 13 ans, atini la famille ko na Kishasa banda ya elokote. Heureusement ba parents na ye tango ba teki le pango ba kamati mbongo ndamba kaboli bana nyoso mutu na muta débrier bazaki na ndako ya kofutela. Bakenda ko futela na njili ekenda ko futela bango le komaki bango na njili na kati ya quartier 5 mwana mwasi oyo asala kanini atinda kata eloko moko te na ba famille na ye ba famille bavanda ka bongo rezima bazwaki mwa mbongo mama zo débrier tata pa zo débrier na bilanga na ye mais ezo simba kaka te. Après 13 ans ya poto ko vanda awa na poto mafuta sala kanini un jour kaka ndenge zalaka ke azotambo na nzela posa ya petit besoin et salié. Posa ya petit besoin salié yo moko bika biso bana basi soki petit besoin et salio okoluka moyen tamsoza na kata nzela ozotambola moyen okangango ezalite ale akotaki na sima ya ba voiture. Tango akoti na sima ya ba voiture afukami po asala petit besoin mbila na sima vandi azozila ye na voiture. Mbila civil ezalaki na kata voiture na se ya immeuble moko boye. Mbile ezelie asisi ko sala petit besoin na ye mbala moko mbile sala kanini ale etuni ye mikanda. Ko tuna mbila tuni ye mikanda o zana kono bibisa mikanda ndako. Akei aye ko so ba papier o ba pesa kawana le mbila lui me mukanda no déjà c'est beba. O sali 3 fois recours, 4e fois recours ezo simbate mais mukande zali susute. Basala kanini ba memi mwana mwasi na centre fermé. Tango ba memi mwana mwasi na kata ya centre fermé mafuta a côté na centre fermé. Ba camarade kaka ya poto o ya motema malamu. Asengi secours, bo luka moyen bo sali sanga, bo futelanga avocat. Avocat asenga ki 800 €. Mbala moko ba camarade ba cotiser oya kopesa 50 apesi oya kopia 20 € apesi oya kopesa 10 € apesi oya kopesa 100 € apesi montant wana ya 800 € ekoki bakamati bakotikele avocat. Tango ba kota na bureau avocat bakamati mbongo bapesi mutu kutakena kotika mbongo ngo pasteur ya fille moko boende mutakena kotika mbongo epa ya avocat 800 $. Et comment ki bango kuna pa avocat lobby tozela kaka procédure soit na kosengela ye na kosengele mikanda ke azonga asala ta 5 jours bonga bongisa mikanda na ye ndenge réponse avocat pesaki. Bande ko chers internautes poto eza blagité. Poto eza mboka moko te ko yeno na loyenge. Poto oyo nde eza likambo ya identité.
soki oza na identité te na poto omoni pasi. Soki oza na identité te na poto omoni pasi. Bandeko basi bandeko mibali bon négligaka carte identité te na poto. Yo ye poto mukanda malonga oza nango te. Orolandela makambo ya mukanda ozokendeka na via loyenge ekopesa yo eloko te. Zanga na yo mbongo. Zanga no ba million mena kata mboka poto kozanga mukanda te po eza mabe. Mukanda oyo likolo mukanda emonisa batebele Afrique. Likolo mukanda oyo emonisa bandeko basi bandeko mbali mingi na prison. Likolo mukanda oyo Semira yeko kufa batiye kuse Semira kufi. Bino moko bomona ki on kati ya monde entier mwana wana bafina ki na kuse mwana wana kufaki. Likolo nini azanga ki mukanda. Donc les kamo mukanda na poto eza mukanda les kamo ba négligeaka te chers internautes. Oye na poto fo luko ata ozana na vie à l'excité. L'essentiel ozo foutela ta moi studio na yo mais l'essentiel luka ozana mukanda. Qu'on néglige vie à mukanda na poto te bandeko c'est très dangereux. Qu'on luka qu'on néglige vie à mukanda te mukanda c'est très nécessaire na poto. Ndeko na ngai chers internautes place tout besoin dans le monde entier bandeko na nga bo négligeanga mukanda te mukanda est très nécessaire na poto mafuta sala kanini mafuta vandi na centre fermé pendant 21 jours après 21 jours mafuta sala kanini te ba refouler mafuta na Kinshasa mwana masina. Et comment qui m'a foutu na Kinshasa? Aluki pa ba parents bazalaki ayeba ki pesu adresse sika ba parents bazalaki ayeba ka lopango na bango ya kala esika bateka ndako na bango na masina kuna abandi ko tuna batu na batu awenze ba mama bateka na wenze ke bomona ka mama na ngai te to mona ka teka na wenze boy bomona koma ko teka na wenze kimbantseke kende bo na nini boy na mulongo boy ko mona ka mama na bina teka ona shaki tongo. Et comment qui m'a foutu na Kinshasa akako kuta ba parents bazalaka sur na place à revendre te ba parents na mafuta mbongo esila ba parents ya mafuta bazalaka sur na mbongo te brukumestre ya commune azui bango bakomi ko vanda na kata commune ba parents ya mafuta batu bazalaki na lopango na bango mama na tata olobi na bango to teka ndako ponga na kende poto na lukavi okomi na poto okomi via loyenge okomi via bakwiti okomi via kolala na ba café na ba restaurant partout ozonga kana tongo mafuta akokuta ba parents na ye ba vanda na commune. Chers internautes pasi na motema chers internautes. Et mona ki mafuta boye mbala moko mafuta craqué na minute otozoloba mafuta komi na liboma surménage sali mwana mwasi oyo mwana mwasi abeli malade liboma po akuti ba famille na ye oyo ya yebisanga bateka lopango ke ya ye poto soki azo akomi na poto akotindela bango bambongo akosala bango bolamu nzoka mutakomi na poto abosa ine kazaka botama na tata na mama. Abosa ina yeke baleki bazali. Abosa ina yeke famille ezali. Chers internautes, to bosa na ba parents na biso te to sunga ba mama na ba papa bango bato abotaki biso balakisaki biso moi. Ata ozana ngo ya mingi te me ya muke kaka. Même 10 euros et ko sala parents plaisir et uti mbongo uti poto pa mwana nga amela ta vitalo ya pamba. To négligeaka ba parents te surtout ba parents mafuta bazalaki na lopango na bango mafuta sali tu bateka lopango na po ya poto kokome koma ki na poto avant de 13 ans atindela ba famille ata mulangi ya pamba te ya parfum ata deodorant ya pamba famille ya mafuta koma na souffrance ko sakana te mama na tata na baleki ne misatu ba komi ko vana na commune.
Et comment qui mafuta na kati ya Kinshasa, mafuta zu malade à liboma tanga kuti situation à tata na mama, mafuta a pété ba plomb. Mafuta comme na malade à liboma. Chers internautes, tala liboma ndenge ye na vie ya mutu, tala misère ndenge ye kokota na vie ya mutu, nyonso wana ka likolo ya négligence. Tango balakisaki nga photo ya mafuta, na yoka ki mawa, na pasi na motema, otali mwasi mbinga, me akomi na liboma. Mutazaki mwana poto. Chers internautes, bisika nyonso bozali, bon négligera ba parents te, ata bana, ko négligera te. Même inoko na yo, même tata mwasi na yo, ata pesa ki yo mai ya komela, zala reconnaissant na ye. Oye poto, luka tinda ta ya muke. Ler yo zo tinde pa ba famille na yo, yo pe luka mo tinda pa ba famille ya batu mususu. Ozo tinde la pe noko na yo, ozo tinde la tata mwasi, ozo tinde la papa leki. Ata ya mingi te, ata ya muke mokili on ne sait jamais. Le musu batu wana famille yo zo négligé. Lobi na tongo yebite le musu bango batu wa kosunga yo. To négligé ka famille te pa mabande kunanga. Ata famille sali yo mabe, ko zongi sa mabe na mabete, nzamba lingaka bongo te. Chers internautes, partout dans le monde entier, talanga wabino beyanga mukonzi, mafuta zu malade liboma, mafuta komi na liboma, mafuta pete ba plomb, mafuta komi ko vanga na fulu, mafuta komi ko lata bilambe pasuka, mwana poto, eza mawa mingi, chers internautes. Ezali pasi na motema, ba mama, ba papa, to pesa na ba conseil. Ngai mama beyanga mokonzi, na pesa ka toujours conseil ya malamu, na finga kate, na tiola kapete, to luka moye to sunga. Na ebisa kibino numéro ya téléphone nange zawana, mikolo mikoya, bokomona na sali opération Moïse. Opération Moïse wana ezali pona ko sunga bao nyonso bazana vie ya pasi. To sunga mama na mafuta, to sunga papa na ye, to luka to tindele mwa mbongo muke, aluka ta mwa ndako ya kolala, papa lokola zane menisier, asombi ata ba mabaya bande ko sala ata bakita ata maboka, e ko sala eloko te l'essentiel la lesa bana wana, asunga baleki ya mafuta. Chers internautes, na komi na suka ya émission nanga, nazo pesa ba gros bisous nanga lisusu epai ya nazo pesa ba gros bisous nanga, ba gros bisous nanga epai ya mama mona Liège. Nazo pesa ba gros bisous nanga epai ya Rose mama na Monikel. Nazo pesa ba gros bisous nanga na Joujou de Monaco, oyo azali mwasi na kata Manchester. Mwasi na kata batu Joujou de Monaco na kata Manchester, mwasi ya papa Dona. Nazo pesa lisusu ba bisous, ba gros bisous nanga epai ya Fanny Bola. Nazo pesa ba gros bisous nanga pa ya Claudine. Nazo pesa ba gros bisous nanga pa ya Moussaou Jetou. Nazo pesa ba gros bisous nanga epai ya Giscard Roazana Central TV na kata Kinshasa. Nazo pesa ba gros bisous nanga pa ya José Nzita. Nazo pesa ba gros bisous nanga epai ya Ida. Nazo pesa ba gros bisous nanga pa ya Jenny Justicia, ma petite. Nazo pesa ba bisous nanga pa ya Beachachi. Nazo pesa ba gros bisous nanga epai ya VV Strat. Nazo pesa ba gros bisous nanga epai Ayao Astrat. Nazo pesa ba gros bisous nanga epai ya Makambo. Makambo na kata Kinshasa. Nazo pesa ba gros bisous nanga epai ya ba chers internautes nyonso o balandanga, makila Yesu masi ezingela bino comme d'habitude ka ndenge na lobaka, makila Yesu ezingela bino bisika nyonso bozali, nzamba batela bino, nzamba sunga bino, nzamba asunga mabota na bino, makila Yesu ezingela batu nyonso chers internautes o balandanga, eza na kati na ba groupe, eza na kati ba batu nyonso tu, makila Yesu pakola ba pasteur nyonso, ba apôtre nyonso, ba prophète nyonso, ba sakoli nyonso,
évangéliste nyonso o ya Yesu Masia makila Yesu zingela bino ba chers internautes bobondelaka mingi pona bandimi to bondelaka pe mingi pona batu oyo bandimeli nanu Yesu te bayeba Jésus Christ azali nzambe oyo aza mobikisi na biso pona libene ebela na pesi ba gros bisous na nga na kati ya église Kimbangiste Mobimba ba gros bisous na nga na bandimi nyonso Kimbangiste ba gros bisous bandimi à l'armée du Sali ba gros bisous bandimi nyonso ya catholique ba gros bisous na bandimi nyonso Bima ba gros bisous na nga na bandimi nyonso bazali na kati ya monde entier ezala église ya protestant ezala église ya nzambe malamu ba église nyonso oyo ya mike nyonso za na kati ya Congo na pesi bino ba gros bisous na nga wa bino mabeyanga mokonzi makila Yesu zingela bino bobondelaka mingi pona mboka na biso botiaka kofinga te botiaka kochola te botika makama kochola na kofinga eza malamu te botia nde mboka na ba prière po mboka na biso kenda liboso na sisi bongo na komo na tata mwana pe molimo santo bandeko balandino so chers internautes botika la malamu ngawa bino beyanga mokonzi na komi na suka ya émission nanga nzamba pambola bino merci beaucoup.